il faut que nde bato ba comprendre que nzela wana ya maponami o to bané ko milengela et comme ko bangisa que et ça les ma et que tous à l'en face na bato bazali na nous prêter. C'est ainsi que ba oyo ba si ba comprendre yango ba comme ko mona que ba milengela pe po ba ko ape ko za na chance ya ko bunda na ba oyo bazali déjà prêt. Oyo peuple lelo akomi ko comprendre que tina moko ya kozonga sima na banungu nungu ya likambo ya machine na likambo songolo pakala il faut mboka échanger makambo échanger et je pense que initiative oyo na makambo oyo ndenge zo salema ekomi ko encourager d'ailleurs moko moko potomi bongisa